Matondo na bande ko balandi émission Bayindo Bolamuka mbote mabota mabino mbote na bande ko yonso bokolanda kabiso au na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bande ko bolanda kabiso bongo libanda ya mboka na nzila internet pona mbala yoko lisusu tomeseni koloba émission Bayindo Bolamuka ekoya o mabota mabino na tina seyoko koluka bongo kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo ko utamu ntango moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo alati na basouvertement ya tombola na mokuse moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye tondankita talantina ne songia nzila mfumu kusukia mzala mpanda na ngola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921 po nini te bangunza kati na religion africaine futuka mfumu kimbangu baye lisusu bongo kozongisa Baindo na isika babungela talantina manaka ye kobiange makabongo Baindo bola mukatokolikia sima ya kosolola na ce jeu kantimba mukambi na iteni ya lukala tolanda kipeli susu moko ya ngunza na iteni ya kimpese na bangonde tokosombitini ya makanisi omokolo molelo na maye mazingeli mokili na maye mazeko tungisa loposo moindo bobola ezingeli biso toyebite to uti wapi to komi wapi peto zeko kenda wapi nini moindo asala ali akana pasi alata kana pasi toyebite to bota makate to keiko kufa ntina na biso na mokili toyebite to tali na biblia balobi to ze balekinzila ba simple passager mais boni moto ya kufanda 80 ans moto ya kufanda 90 ans na mokili oba ilo poto balobi 90 ans azala molekinzila ngunza mbote boni bebe no sante matondo mingi kimia ya tata mokili elongo na banlongo pe bakoko ezali kokamba biso na bolingo mfumu kimba sofrena bana kimpese babeti biyeki ekipo yo bamoni ya bango ngunza batangi bakombo mena bandeko balandi na libanda ya mboka bakolinga bayi babino na bozindo ngunza mbonga bazenani malobo mboka matondo mingi tata ndombele kaka ndenge bolobi biso ngunza mbonga moni oto bakisaka tango no sete ntino nsapune vunda wana luvila na ngai nde bongo tozali ngunza na kati ya kimvuka ke mfumu kimbango mune musiri na mbanza ya kimpese donc numéro 1 ya kimvuka oyo evandi na kati ya religion africaine futuka oyo ekambemi na nsumbi ya nzila lokola wayamo na kati ya religion matondo ngunza na motu na biso ya masolo tolobeli pasi eze kozingela bayi espoir ebungi omitema ya bato baibite basala nini tolamukaka na tongo soko tindi badefali papa ya mama wana mama mbitu vovo ya defisaka mapa wana soko alobi ozena nyongo akobeta akodefisa te kominga o pa defaki na pokwa futa joite amoni mama na mantsuki na zeko zonga aluki abate mapoze na 300 francs ya kufuta mbongo ya lipate mboka na biso na bayi batangi balobi toze scandale géologique cela explique que bomengo yonso mokili eze na yango posa eze na mboka na biso bino bangunza tango boze kotala boze na solution to bino pe bolobi tokokenda kolia kokoti tomati ya mbuma monene okwa kokoti na paradis ata tokufi nzalawa un jour na paradis tokolia fufu monene nzungu ma famille moto moko bino message ezenini par rapport ya mpasi bwalo ezingeli bayi malobo mboka bino matondo mingi tata ndombele ya solo ndenge balobaka kaka pour mieux sauter faut reculer toza kolobela likambo pasi kasi esengeli yambo toyeba pasi yango esika yango ewuti lokola ntangwa pe mbunde kobetaka ntango nyonso na minoko ya bangunza ete ya solo yambo to condamné to yeba nano epai to wuti soki tokolobela pasi ezali kaka tozonga na kati ya histoire ya bomoi ya biso bayindo est-ce que bayindo wuta bakelama epai ya tata mokeli nde babandi konyokwama to babandi konyokwama na tango moko songolo kasi soki tokokende na mokuse tokoloba ete
histoire ezotalisa biso ete bayindo babandi konyokwama na ntango moko songolo alors ekozala ntango nini eza kaka ntango oyo loposo pemba tiki mabele na ye akiti na kati ya mabele na biso bayindo nde abongisi manaka na ye ya kokotisa biso sika na kati ya pasi na kozonga muke tata Ndombele bolobi bana baza kodefa boyebi ete mwana na kati ya ndaku azalaka na eloko ya kosala te soki azeli tata na mama te oyo baza na programme ya kolatisa ye ya kolesa ye ya kosalisa ye na oyo nyonso mwana aza nango besoin pamba te mwana asengaka kaka nde eloko mundele abongisa na kati ya biso bayindo akomisa biso lokola mwana oyo akobanda kozala toujours na posa ya ye lokola parent na tangu biyeza na kati ya ndako ezali tomonaka tata koyi kotia provision na kati ya ndako me mwana po asalela provision wana fo azwa nano nzela epai ya baparent sika mondele amitia na esika ya boparent epai na biso bayindo oyo tozali ete biso moko toza na nkita na biso toza na bilei na biso me yambo tolia fo tosenga nzela fo bango bapesa biso baloba na biso ete bokolia boye alors soki tokoya na mukuse ezali kaka nini tolingi toloba na esika wana ete maso mazali kotambola na kati ya bomo ya bayindo ezali programme ndenge tomonaka na batelefone donc osali programme na yo telefone azo réaliser kaka oyo yo osaleli programme alors programme wana ezalaki nini mundele ntango aye akuti nkita toyebi te ndenge tolobaka biso moko bakolo nango moyen koexplika ngo eza te donc ndenge bamosusu balobaka ke nzambe ntango atamboli na charge ya bomengo ntango akomi kaka na Afrique et précisément na Congo abwaki bomengo nyonso me mboka wana yango ni mutu ezosouffrir koleka mpe bamboka mosusu alors programme ezali nini mundela ye atali bato oyo batonda na spiritualité batonda na nkita batonda bokasi bakokela na nyonso c'est-à-dire nzambe na kati na bango explosion babite photo longola bango na ngambu ya spiritualité photo longola bango na bangambu nyonso pour que biso tozwa moyen nde basalaki programme epai ntango bakotaki basali mabongisi ya kobongola biso na kati ya spiritualité po tokota na oyo ya bango oyo ekosala ete biso tokokoka lisusu komisalela te komilobela te komilukela te nde na kati ya programme wana na 1885 basangani po biso tosanganaka te mindele basangani bango nyonso epai wapi na conférence de Berlin babongisi lolenge kani tokotambusela bayindo lolenge kani tokokosela bango lolenge kani tokosakanela bango lolenge kani tokozwa bango lokola bisalelo lokola bibuele lokola banyama bakaboli babi bon yo Congo yo Belgique yo France yo nani okozwa mboka nde bakaboli bamboka nyonso ya biso bayindo etangu baye moto na moto asali programme nenga kotambusela mboka oyo bakatelier na kati ya conférence de Berlin. Alors premier programme ezalaki politique kuna na kati ya politique bakangi nini balobi esika tozali kokambela bayindo esika tozali kotambusa banyama na biso bibwele na biso moto moko te na kati ya bokonzi na bango akozala na droit ya kokomisa mboka na ye na bonsomi to komema mboka na bonsomi lokole lobami na article 1er aucun pays du tiers monde ne peut considérer son état souverain ezali maye ba préparer babongisi yango et mboka moko te ekoki kolobela culture na yango soki ba se référer pa ina biso te c'est-à-dire moyindo akosale la culture na yete mais akosale la ya mundele c'est-à-dire moyindo akoki kokomisa mboka ne souverain te na volonté na bango et balbandi koloba pe bayindo bango na bango bakoki koyoka na te pona kotombola bamboka na bango sans que bazwa ordre na biso wana mabongisi ya politique balobelaki mingi
esika to ya na religion na spiritualité esika basaleli mabongisi lolenge kanisika bakotambusela biso na kati ya bonzambe nde esika roi Léopold de lokola azwaki Congo yende aza kopesa etinda na ba prêtre pe pasteur pona koloba ete etinda bozwi but principal n'est point d'apprendre au noir à connaître Dieu. Pamba te ba yebi déjà nzambe. Kasi bino bozali wana pona kosunga administrateur. Oyo bakokumba bomengo nyonso ya ba Congolais to bayindo. Epai na biso poto tonga bana na biso balia basia balala. Nde esika wana na kati ya programme spirituel esika pi roi Léopold asa koyebisa ba prêtre pe pasteur pona koloba ete faites tout pour que les noirs, l'article 8, faites tout pour que les noirs ne deviennent jamais riches. Or, richesse en est ba noir. Mais il y a lobby, bossa la manso pour que bayindo bazala na bozuité. Alors, pour bazala na bozuité, mine koleka, c'est que bako créer le bayindo système. Oyo eko permettre bango. Bako kako sale la nkita na bango, tepe ba ekomisa bango, bato abozui. Et Nasuka, article 11 sur le banin. Considérez les noirs comme les petits enfants que vous tromperez, même après l'indépendance. Considérez. C'est-à-dire, baza koloba mayo oyo ekosala ete même bana ya bana na bango baye bako banda kotambusa bayindo na programme wana. Nde bongo ba prêtre pre pasteur même biso totuna ka bango bituna. Tango la muki olobi Nzambe apesi nga message au komi prophète au sale l'église. Est-ce que Nzambe nini wana oyo bino bolobaka ke asala kana kati na bino? Eza etinda roi Léopold DT oyo bozwa yango boya kokomela ka ba prophète. Alors na esika wana toza koloba ete mboka na biso biso ba africain biso ba yindo to kufeli na maboko mundele na ba programme mi balé ba memela biso na kati ya mabele na biso oyo est bloqué biso. Na kopesa exemple, ceux qui va considérer les noirs comme les petits enfants. Les autres aux na ba licenciés, même na niveau politique, na niveau religion, na niveau scientifique, tous allez na ba licenciés, ba docteur. Mais comment on a un docteur, asa ministre, asa gouverneur, asa administrateur à territoire, mais à quelle église bazo bisaye que non. Zemia molimo mo santo ezali mutu moka botama na zemia molimo mo santo donc azako même na niveau oyo ya azali mais azokosama. Considérez les noirs comme les petits enfants. Alors na kati ya mabongisi wana nde yango esali ete mondele na lingomba na ya catholique amema nde basali programme wana, c'est-à-dire j'ai vandeli wapi, j'ai vandeli na kati ya politique pe religion. Et pas iwapi siko mundele a préparé ba religieux po ba kitisaka bayindo mitema batali sabango plus nzambe kasi bomo ya musunité ba préparer ba politicien oyo bazui enseignement na religion ba kei ko sala politique po ba défendre kaka matière o bazui na religion et ya na niveau politique. Et pas iwapi sika église autolobaka tango nyonso catholique oyo azali mère na kati ya christianisme a préparé ba politicien a préparé ba religieux. Sika musala ya ba politicien na ba religieux bakosala na kati ya mabele na bango pona bana na bango ekozala musala ya bénéfice ya nani? Est-ce que kozala musala oyo ekozala pona bénéfice ya mboka na bango to ekozala musala oyo ekozala pona bénéfice ya Occident? Baye ba memela ki biso religion, baye ba former biso na politique, na makambo nyonso tozomona. C'est ça, npe sika wana tokoloba ete ya solo tata Ndombele. Soki lelo ba yindo bazali ko souffrir, bazangi même na eloko ya kolia, na eloko ya kosalela pona bango moko. C'est parce que ba mitiki na kati ya manaka oyo loposo pembe amemela ki biso oyo eza konyokola biso tilelo. Ndeko Ndombele ezalaka moi pasi pe pour comprendre pas matin pour comprendre que tozalaka bloqué pour moni moto soka kangami na molimo na mosuni eza pasi pour à comprendre kasi biso tolobaka boyi au nom ya colonisation nde lelo
toza kobenga ndako ya nzambe église chrétienne. Au nom ya colonisation nde biso bato mwinde tozobenga ndako ya nzambe mosquée. Au nom ya colonisation bon ba asiatique kutu tokoloba ete bango bazana no bato bazana mopanzi malgré tout ça mais toza kobenga ndako ya nzambe na ngambo na bango lokola dojo. Mais soki ba mindele ba komemela biso religion ba bengi ndako ya nzambe na bango église baza ko se référer na religion na bango lokola barab lokola basiatique. Mais biso siko batu mwindu soki tokokena ndako ya nzambe kombo ndako ya nzambe na biso zakani toza na kombo ndako ya nzambe te. Mais tango zozongisa batu eke te soki moto abongi na molimo même na mosuni akobenga mazoba batu bazondima yango te. Et lelo yango nde toza ko vivre na kati ya mabele ya Congo na kati ya mabele ya Afrique. Matondo ngunza tokendaka penza malembe tolandi bino topesaki ntango po tolingaki bandeko balandi ba comprendre. C'est vrai bato bakomi lokola ba radio akolobaka eloko ya zeko maîtriser te ba bande magnétique tolobaka souffrance lelo ba homme religieux wana bouti ko laksa deux systèmes e kaboli izingi pasi na biso. Mais ba homme religieux ba attribuer souffrance donc tolobi ba homme religieux ba catholique pour bangonde lelo balongwa église au milieu du village ba comment église proche de l'opposition catholique alobi passion yon sotoze nango lelo tata kwa defaka lipa 200 francs na tongo Kabila olambi pondu ekoka mafuta te Kabila olambi fufu ya diata Kabila po avant Kabila sala 18 ans na ye na tango ya Mobutu bato bafifaka vie heureuse na tango ya Kasavubu na parlons même pas vie paisible bato bazekolia olingo kenda na soko na somi baroke olingo kenda soko na wapi kobina odemba na oke jazz bon ya bato ezalaka très stable. Mais tango bino bo remonter cours histoire bon tangi roi Léopold en 1885 mais bimi contradictoire église catholique balobi kuna yonso bato baki malamu kolia komela babona ne bato baze kolata kitoko kaka na tango ya Kabila nde bato bakomolata chinois bato bakomo defa mapa bato bakomi konyoko mapo basombala gombe ngunza mbonga malobo mboka matondo mingi ndeko Ndombele ya pasi yango wana pamba te bandeko lokola bazokoma te bazali voilé bazokoma te na esika oyo ezalaki posa mfumuki mbango nde place mundele azotombola maboko ya koloba ete en tout cas tokozalaka kaka likolo na bango à l'infini. Lelo bapasi nyonso ya Congo tokoloba ete ekei na ngambo ya président ancien président Kabila eza malamu ya koloba bongo. Mais tozonga na histoire na ebite Kabila soki akangisisa bato ba chaîne soki abwakisisa bato na mai soki atumbisisa bato na moto Kabila katisisa bato maboko en plein air na miswa batu bazokato maboko mamo vandi batuti mwana na libuka na ebite Kabila soka sala yango na yebi na bien que na yebite vraiment oyo mundele asali biso ezali soki moyindo nyonso akomi na esika wana nde mukolo wana décision ya bomoi na biso tokozwango na maboko poto comprendre na tangwa mundele mutu mwindu alalaki na ndako manzanza na tangwa mundele mutu mwindu 18h okoza libanda te e baboyi bazali kosala pa mundele batu mwindu baza komemela bana na bango biloko bana mindele balie loso kwanga soso madesu basangisa na nkutu moko na nkutu moko bana bazo sepela to olia biloko ya mindele eza pasi. Mais ndeko Ndombele soki tokozonga susu na kata discours wana roi Léopold azoloba na ba azoyebisa bandeko mindele bandeko ne mindele
même si mutu mwinda zo bomela yo ntaba chaque jour kasi kotika la kokomisa moninga na yo te toujours fois à la canasser. Demandez aux Noirs de mourir de faim et vous autres vous mangerez 5 fois par jour. En plus, que vos ventres soient toujours pleins de bonnes choses et que vos bouches exhalent partout l'odeur des oignons. Instituez pour eux un système de confection qui fera de vous de bons détecteurs pour dénoncer tout noir à une prise de conscience pour la revendication de l'indépendance nationale. Enseignez une doctrine que vous ne mettrez pas en pratique, et peut-être s'ils vous demandent pourquoi vous comportez-vous contrairement à ce que vous prêchez, répondez-leur, vous les Noirs, suivez ce que nous disons et non ce que nous faisons. Et s'ils répliquent en disant qu'une foi sans œuvre est une foi morte, fâchez-vous en appliquant le fouet et répondez-leur, heureux ceux qui croient sans protester. Dites-leur que les statuettes que vous gardez chez vous sont l'œuvre de Satan. Confisquez-les et allez remplir vos musées, ainsi que ceux de Ternérine au Vatican. Faites oublier aux Noirs leurs ancêtres, afin qu'ils adorent les vôtres. Ils ne les écouteront jamais, par exemple, les saintes, la Vierge Marie, Sainte Thérèse, Saint Martin. Faites-leur prier en les mettant à genoux comme pénition. Et obligez-leur à réciter le chapelet 10 fois ou plus. Ne présentez jamais une chaise à un noir qui vient vous voir. Ne l'invitez jamais. Donnez-lui tout au plus une cigarette. Ne l'invitez jamais à manger avec vous, même s'il égorge pour vous une poule ou un coq, chaque fois que vous arrivez chez lui. Bref, lorsque vous aurez accompli tout cela, notre pays, la Belgique, sera très riche, et c'est plus tard seulement, lorsque les Noirs auront compris que nous essayerons de les aider pour l'amour de Dieu, car on ne réveille pas un chat qui dort. Je vous en remercie vivement, le roi des Belges, Léopold II. Donc tokoloba ete te wana ezali mateya ya lokuta po ebungisa biso nzela oyo ekomema biso na lobiko pamba te lokola mundele ayebaki ete mfumuki mbango azalaki atikaki ba prophétie na na kati parmi na kati ba prophétie président honoraire Joseph Kabila azalaki na kati ya manaka ya prophétie wana nde yango baluki ba détruire yango. Mais nana ko détruire bango. Église. Église. Quelle église catholique? Ata bino ba groupe de prière botiaka na bino kali ko loba etete catholique eza bango biso ne mututoza na liloba te. Mokolo catholique ko loba ke Bible eza lokuta bino ne soboko kuya na bino. Tout chemin mène à Rome. Voilà. Église nde a formé batu oyo bakotelemela programme ya bolamu ya bayino. Na kopesa exemple. Lelo toza na cardinal Fridolin Ambongo. Tango cardinal Yambo Malula tango avani na ngwende ya bo cardinal na ye. Sima ya kovana na ngwende ya bokonzi na ye. Toyambaki ndeko moko musicien babengi Verkis kia Mwangani. Asali banalise pa ekomona ete eloko nini ezosala ete ba ange nyonso bazala kaka mindele, ba santu nyonso bazala kaka mindele, bato nyonso ya lokumu bazala kaka mindele. Mais soko kena ba satana bata motema mabe bandoki banani tu bayindo ndia sala kinzembo ya aye nakomi tunaka tango asali nzembo wana cardinal abengi ye cardinal Malula alobi papa d'ailleurs témoignage wana pe ezali alobi papa nzembo yembi oza na raison mais tango nano ekoki te tale pai wapi tango nano ekoki te pona nini tango ekoka te ekokoka mokolo nini endeko wana Verkis kia Mwangana bakotisa ye na ba programme balosambo oyo ekosala ete babungisa mémoire ne spirituellement po eyamba lisusu maye ya molimo te ekoki kofongola bayindo
babengaka ngo messe noire. Messe noire. Matondo mingi tata ndombele messe noire basalela bango. Mais lelo oyo cardinal Malula zate atiki simanaye echawa ye simanaye mosengwa ye. Mais rôle nini ba cardinal bazo sala na kati ya mboka okotala bien lokola bango mutu bazali kopesa nzela parce que na programme ya roi Léopold Yangwana bino ba religieux bokopesa nzela na ba politicien na bokopesa nzela na ba administrateur po bazala na facilité ya komema bomengo nkita na biso bakene na yango nde rôle wana okomona ba cardinal oyo nyonso baleki aw rôle bazo sala yangwana soki kaka bokonzi wana oyo etelemi na kati na mboka na biso elingi elamuka na conscience po esala bolamu ya peuple na bango tale pa iwapi siko lingomba ya catholique ekoya kotelemela président Mobutu tango atelemisaki drapeau ya vert bomonaki mboka ndenge ninganaki lelo tozotambola na drapeau bleu couleur bleu ezo vibrer na nani ya nani nana bimisa yango mais vert lokola ezali significatif président Mobutu adondwaki na kati ya mboka pe atongaki biloko ya makasi na mboka oyo kasi tangu église ekomona ete mutu oyo alingi alamusa bayindo pe asala bolamu mpona bayindo bazuye bamemie bake kokotisa na baprimacour ya na bango tale pai wapi Mobutu aye kosila makasi nzoka nde na ntango wana asimbamaki na milimo ya bakoko lelo toye mosengwa ye awa apati biso na baconférence nationale souveraine conférence nationale souveraine ezalaki kaka mingi basé tokolakisa mabe ya Mobutu tokosala boye tokozongisa boye est-ce que conférence nationale souveraine ezalaki na tina wana te banso tokosokola maboko po totala epai wapi mboka ebebelaki po tomema yango na libongisi mais conférence epesi biso zéro banani bakambi yango bakatolike lelo Fridolin Ambongo oyo akomi lokola musicien akomi kosala succès kombo ne komi ambongo pona nini alingi akotisa susu bulu yeke na kati ya politique ya mboka donc na kati ya kozanga koyoka na baendeko bango église ba profiter lisusu po basunga ba administrateur na bango ba memankita ya mboka ezo sala pasi biso totunaka bino église catholique bino ba mindele ndombe ya église catholique est-ce que bozalaka na souci oza cardinal hein? Mais famille no mobima bana kazino baza ba cardinal te baza ba prêtre te moza cardinal est-ce que ozalaka na souci que mboka oyo un jour na bomo ya musuni okotika yango soki oyebaka ke okotika mboka oyo un jour na musuni sima na yango ekozala nini ozalaka conscient ke soko tiki nzoto musuni okozonga na mokila molimo epai okokende sort ekozala nini pona yo pe na église mobimba baye boza kokamba na bango bondimaka bo sacrifier des millions de personnes pona posa ya bolamu ya nzoto na bino personnel eza pasi lelo bangunza batelemi nesongi na sima nesongi nzila mais bozo telemela bango pona posa ya bomoi na bino privé pozwa mbongo kaka otonga no ba hotel ozwa kaka mbongo otonga no ba biloko oza nango besoin oyo parfois na kati ya famille na yo pe bakotikala ko hériter bolamu wana te eza pasi biso na be mission to le kaka to sengaka na bino boyoka mawa pona peuple congolais pona peuple africain matondo ngunza toze kopusa na malembe manalingi tosungama na bandeko ya rogi tozwa na ino élément ya nesongi ntina fumukusu ke muzana panda na ngola point basalaki sur ba méfait to bizaleli mabe ya église catholique bongo tokozonga wana ndako ya mosala po ya kochute na manaka na biso mokolo tola alors na lelo biso tokosenga connaissant bien l'église catholique malamu lelo soki église catholique
alingi akita na terrain ndenge alingi akita babima na bano bango babotaka na kintsweki me tokosenga na peuple mpo bango babimisa bato na balabala wana kutolobi ntango akala mpo lelo mpe ekosimba te ekosimba te bakoriske bamona o nano bakana te nini parce que bakatholike na baprotestant bayeba ete bato nyonso bazodirige Congo depuis 60 ti lelo eza bato na bango oyo babimeli na baekole na bango bato wana bango nde baforme bango bongo même banditisme na Congo même muyibi na Congo même kindumba na Congo ezali formé na bakatholike parce que bafilme nyonso bobandeki kotala kobanda na filme Charlot na Bourreau nyonso ezalaki bafilme basango bazalaki kolakisa bino nakosi ngunza lusosi tina bafilme western bato ya liboso baprojetaki bafilme awawa ezalaki bakatholike ti kobenga bajeune kopesa bango kokabela bango bafoto roma balivre ya magie bovanda bakatholike na baprotestant bato basali yango ndenge baza bongo même ntango baokipaka bakartier bakabolaka tel secteur eza bakatholike baprotestant basimba wana te tel secteur eza baprotestant botala ndenge batongeli me bato bazwaka part ya makasi eza bakatholike baprotestant bazwaka moke bakataka mpena balabala boye soki kotali na delvo awa tozwa bongo ngambo ya likolo oyo eza malamu mingi eza bakatholike ngambo ya se baprotestant bongo na commune ya Ngiringiri soki bozwi ngambo epai boye nyonso eza presque bakatholike baprotestant bake kobomba bango kota shaba okiti kuno kende na nelengesa bakale bango catholique à reprendre hein? Matonge en grande partie récupéré par des catholiques hein? Partout donc bosali boyeba bakangi bosali na Selembang me baprotestant baza kota mema kele kita na se parti ya likolo eza bacatholique hein? Élite bazobenga élite intellectuelle presque eza bacatholique ebobosana te que enseignement officiel hein? Oyo babengi école laïque ezali école ya bacatholique qui sont des laïcs balaïque ezalaka banani baza bacatholique non missionnaire bango mosala na bango baza na bango bariche catholique basambelaka na catholique mais bango baza baévêque te bamissionnaire te sikoyo bango basalisaki baécole mpo na bana oyo baparent na bango baza ni bacatholique ni baprotestant mais programme oyo batie kuna ezali programme ya catholique première leçon religion mais sikoyo basali nini lokola bana wana baparent na bango bazali non catholique sikoyo catholique basali mayele ya koloba ke bana laïque bazalaka mayele te mpo bayebi ke baparent na bango baza bateti bano bakondima maplice bano bazotanga na baekole catholique même ndenge bazotonga baville bazotonga ngo bongo lelo bokomona ndakisa Matadi eza ville ya bacatholique Boma ville ya bacatholique me baprotestant bapesi bango mwa ndambo kimpese Manzangungu bacatholique baprotestant babwaka bango na nsima kuna Kisantu presque catholique Sonabaka baprotestant Kazangulu lui la bacatholique bazokendela bongo ese bino boyebi makambo na nyonso ebasala bango epuis bakomona ke esika baprotestant bazali eza mwa propre lelo bato bazolela pasi peuple congolais landanga à travers média catholique lelo azoloba na bino ke bozoniokwama na bandaki na Léopold D aza catholique na famille royale
tous les colons oyo baya na Congo, ce sont des catholiques. Gilles Valenquer, bango nyos, Bamoerbek, baza ba catholique, bango nyos. Yango wana basali ba société awa. Oyo bino bozalaki ba ouvrier parce que awa formation ezalaki, ezali formation ouvrière. Il faut bozala plus ba ouvrier. Pour ba utiliser misuni na bino, ba utiliser énergie na bino. Et beaucoup mona formation ouvrière comme auxiliaire réparateur. Misala na bino ezaki nini bino. Ba menuisier. Ora ba ouvrier, ba menuisier, ba maçon, ba charpentier, ba carreleur, ba peintre, ba taulier, ba mécanicien, ba plombier, ba ferrailleur, ba gister, ba chaudronnier, ba scière, baza ebele. Ce que comme ça l'agriculture, ba kobenga yo plus paysan que agriculteur que éleveur. Attention à dire les années. Tous ces colons basali ba société bakofuta bino salaire muke. Ba ono so bosala na break-in, eza société ya ba Belge. Patron na waza Belge. Osala na Safricas, osala na Simcolor, osala na Eternit Congo, na Itex Africa, osala na Covadis, osala na FNMA, osala na Chani Metal. Ba société wana nyonso tina ba pen Covadis, nyonso ba société o bozala kosala, voire même Onatra, ezali société de transport dirigée par des Belges. Ville de Kinshasa, Monsieur Pétillon, Monsieur Torder, mais bazaba catholique, na armée, n'en parlons pas. Même tous les généraux majoritaires, bazaba catholique. Voilà. Ma ministre, ma catholique. Même une époque, na bango, Jean Sens, catholique. Donc, nyonso, même yango armée, na omoneri na bango. Armée zali, armée catholique. Officier basambelaka na église catholique et bokomona ke bato nyonso bapesi bango molimo bakoki kofuta bato malamu te. Esprit égoïsme oyo bakoki kolakisa bango. Alors soki bacatholique bazalaki bato malamu, pourquoi batika bato na bango bafuta bino population mabe au moment où bozosala na basociété na bango? Nayebi te soki Tex Afrique afuta bato malamu, nayebi te. Texa Flair wana Noguera ya ba catholique, mais presque ba société nyonso. Donc bien na côté ya ki ouvrier. Alors na kobanza lelo eloko toza nango posa. Tango bofundi na CPI to sengi na justice congolaise. Parce que Congo bolobi eza pays de droit. Oui, pays de droit, mais to sengi pays de justice. Individu moko te akosamba pona ba crime ya minene salemi na kati ya mboka oyo. Combien de bateaux basali ba crime pe bazo continuer ko sala ba crime na mboka o. Bako distraire biso pe pona ba dimisa mutu moko oyo yaza ennemi na bango lokola yaki pa vita parce que dira période o bango ba dirijaki batikali koyoka yete na tendance na bango amatisi kombo mfumuki bango ya yaki pa vita ya Mzee Kabila balobi tala identité na ye aboyi kokota na rose pour pe na franc-maçon. Alors c'est un danger pour l'Europe. C'est pourquoi tant que nous sommes brandir mutuna ye balingi batiango na mesa lokola ndenge batiaka ya vitankanga botiango déjà na mutu parce que ceux qui ba catholique bazaki moteur malamu babomi ya vitankanga bakati kingo bake kosala nango messe ba catholique batumbi ya kimpa vita ba catholique faites et pas ba catholique na liwa ya mbuta lumumba mutilez s'il vous plaît botala kanenge ba mort soleil ba mindele na bazo boma ye wana baza ba catholique militaire catholique. Église wana beaucoup espérer le connaître. Alors les ceux qui balobi ces pays to sengi la justice congolaise to senga enquête normale légale officielle pour na Congo depuis que Congo ezali Congo et uta
na association internationale ya bassin du Congo transformé na Congo et comme AIC après comme état indépendant du Congo propriété privée ya Léopold crime nyonso esalemi wana kobanda na Léopold ye moko roi ya colonie yango ti na 1908 tango Congo bazoseda yango epa babelge tozwana une époque léopoldienne asala nini na Congo nini bazwa bapriva biso nini biso lelo en tant que pays souverain 60 ans après l'indépendance Congo ezala lokola mwana moke azongoloma lisusu bamboko ya mike mike euti kozwa baindépendance lelo na nsima lobi ezala likolo na biso. Alors de 1909 8 pardon parce que le Léopold a couffé en 1909 de 1908 till 1960 la Belgique a des comptes à rendre au Congo. Donc Léopold d'abord roi na bango na ba complicité na ba complice na ye ya ba colon en dehors ya ba colon belge tozana ba colon britannique tozana ba colon américain tozana ba colon français colon allemand colon portugais colon espagnol colon hollandais suédois ainsi de suite. Oyo ba exploiter Congo na intérêt na bango baza ko appauvrir biso et batela ki biso mobeko toko tout na catholique pourquoi ou enseigner ki biso aimer la pauvreté plus que la richesse au moment où boza ko exploiter ba richesse na biso bozo même toko ki ko tonga ta ndaku te ya munene to ya malamu soko meki ba beti fimbu oki sali prison. C'est pourquoi bomoni na bamboka système ya kotonga bandako ya banzete ezalaki imposé par des colonialistes bakoko na so bazalaki na ba capacité ya kotonga ndako munene moko tongela ngo wapi okotongela wapi soko meki babomi nde bomoni système ko banga etikala tile de koma ezaleli ya kolala kana bandako ya nzete motambo l'Afrique mobimba bayona Kinshasa na baville biso foto lala na babikok bandako lokola ya matonge lokola ya yolo lokola bandako ya kansito oyo eza kauka lelo lo lelo za na mbongo no kotonga ndako ndengwana mais ezalaki ndako de luxe na Congo. Il faut toyeba nani asala nini Belgique toza na posa justice congolaise matondo lisusu bandeko balandi touti bongo kolanda nesongi nzila fumukusu kia muzala mpanda na ngola tolandi ngunza mbonga balobeli ba conférence tokoyana bamanaka na biso baindo bola muka tokolakisa bino ba conférence yonso ya Félix Kambemaki na ba catholique ezalaki relecture d'histoire etinda maki po bato kinzonzi soko tokoloba ata ndenge wana ezalaki binzonzi ya bamboka wana archevêque Mosengo azali archevêque ya Kisangani ye motakambaki conférence na biso des commissions hypersensibles les kate bien malaki na assassinat boni bato bakosala kinzonzi soko makambo yo ebomaka bato elobani te. Cardinal Malula combattre Mbuta Lumumba na président Kasavubu toyei na echaua combattre Mose Kabila tozwi nano Malula combattre Kasavubu, Mbuta Lumumba, Mobutu. Echawa combattre Mose Kabila. Mosengo a combattre Kabila fils. Lelo Ambongo aye côté le mela président Félix Tshisekedi. Ngunza. Biloko yonso ezeko leka au vu et au sud de tous. Na miso pour les peuples ne ya bato yonso. Mais boni peuple yango atikali kaka naïf. Peuple yango atikali kaka zoba. Lobia watoze ko ka katolika lobi bato bakobima libanda. Abomisaki bato mikole uti koleka abomisaka lobi lisusu akobimisa bato po bakufa bino bangunza contre courant bino boye na sonse mosusu bokoloba nini na peuple catholique azeko koba ko manipuler eloba na songa nzila babimisa nano bano babotaka na kinsueki basala ba marche wana ekozala malamu wana bakobima ba vrai
vrai patriote. Patriote, voilà. Ba vrai patriote. Bon bimisa bana wana basala musala wana. Bon moni ndeko Ndombele ndenge na lobaki na bandeli ete moto soka kangami na molimo ezali pasi pour comprendre réalité ya likambo. Nini ezosala? Mundela yebi déjà que moto moyindo asi akomi déjà na temps ya libération totale na ye. Po azwa bonsomi na ye avanda asepela na yango. Nde raison pour laquelle bomoni mindele bazali toujours komi lona na kati ya lingomba pour permettre moyindo à s'en sortir te na kati ya maimanso makangi makangi. Nde yangwana nzela ya mokuse pe ya malamu oyo bango bakoki kosalela ezaka ka église. Pamba te soki total même ba politicien nyonso ya mboka oyo aza na kati église catholique. Bandeko nalandaki extrême moko ya Denis Lesi nasekaki pe ezopesa nga pasi. Denis Lesi à parvenir kobimisa secret même ya bango ba pasteur ya mangomba na maemanso bazalaki kosala auprès ya président Kabila Kabange na mama Olive bakeyi kuna po ba soutenir mboka ebimi na monoko ya Denis Lesi et président sengi bango basala lisanga oye kosala bokasi ya losambo pona mboka kende liboso. Mais si ka baza kozwa transport ba pasteur bazo beta na makofi et jusqu'à ce que même balongoli bango na cour batie bana basi ba prophétesse ya minene oyo bino moko boyebi ya mboka oyo basimba mboka na losambo ba prophétesse bakeko escroquer basaki ya sima na silu kuna soki na minkelo elindenge tozolo baza na boloko Denis Lesi mutalobi. Mais eloko wa motindo oyo Tata Ndombele ebimi na munoko ya soi-disant ba pasteur prophète ezala ba pasteur surtout na loba na angle pastoral. Donc ba flatterie ba to ba attitude ba sango bozo mona que oyo musantu mais na kati ya la pourri. Tu sais pourquoi Dieu permet que makamba ba pasteur banobima vrai ou faux ma pa mebele ezobima wana. Et ça message nza bazo ibisa mino na banda bombi bino trop na bombi bino trop bolekisi bozonga sima. Et là quand na zoloba mukolo muta kokufa na biloko nde mpasser à comprendre l'importance. Ezaka ya mutakala te metopea ke ikobote mais mukolo muta kokufa. Po ba comment personne batu kisi muta akoevanu pendant 30 minutes ya kufia ya batu akomolela après fire ceux qui sont les sites. Makamona toye na nango le loté mais en résumé ba pasteur il faut to bongwana. Bino ne bobo mimo. Donc changer, to voilà faster. Son dynamisme à batu, to déconner. Na ba pasteur ba liambongo ebele. Na na liamuke. Na mais na bunde ebele. Na liabele, to tanga kombo. Mbongo ezaiko ya. Eza ba mbongo organisation. Soki mbongo par exemple, ba pesi 100,000. Bokende, bo organiser par exemple eloko boy. Eloko bo to organiser il faut combien? Autant. Mais ceux qui m'ont dit que c'est 100,000. Boza 9 ou 10 ou 13. Denis, c'est la vérité. Au Banga, mais c'est un peu Zoloba. Ah, ok. Kizamina Liambongo Kabila, Nabino Toaliate. Tolia. Na 4 Tolia. Kizamina Zalaka Nabino Tobolia. Tolia. Denis, c'est un Misu. Na Otalo. Kizamina Aliambongo Kabila, Nabino Tote. Tolia. Mbongo Zobima et pas ya directeur cabinet Nemi. Mbongo Zoya na nzela conseil politique. Mbongo na Zoya vers biso. Conseil politique abimu net c'est qu'on appelle ça $100,000. Mais tarat. Talango. Mais moukou na bien tika zape mbongo ya Kabila. Alors que conseil politique a bien appelé ça $100,000. Déjà il m'a appelé ça $100,000. Mais ba réunion museza osai mama. Yé atangi wana ba réunion yé mutu a kutu. Denis sunga biso pardon. Yo na bigo kono mutapolele polele. Sunga biso. On peut pas refuser quelqu'un qui t'a fait du bien. Kabila vous a fait du bien. Il nous a respecté. Après si biso ba document na l'église après si mais ne biso ba passer net au sali mabe ba passer réplique mabe hein muta sa ya sala coup d'état na période ya Kabila za mo Kongo bilate mo Kongo bilaza passer te na tuna yo
pasteur Mokongobila, c'est un pasteur. Oui, c'est normal, Moutouana, na ba période la commune na ba question biloko mituna. Ba des autres bilé bima nandila ba église. Je suis franc, ya olobaki. Cet homme nous a fait du bien. Asa biso malamu. Ate amuki. Apesi biso opportunité de changer moka au travers yé. Quand on a versé mbongo par exemple apesi bino 250 000, je donne un exemple. Vous aurez 250 000. Oui, 250 000 pour organiser. Vous aurez 250 000. Maintenant, sur le banot. Tant on a, et monsieur le Bosson a le baïté. Tant on a 250 000 pour organiser le loco. Quand on a 13 ans, on a des botambola. Pour organiser. Yo, Denis. Non, mais il y a des confessions, non? Derrière, il y a des gens. Et le loco, pour organiser, par exemple, prière pour l'amboka. Pour que nous faisons la conférence, pour conseiller, pasteur. Si tout ça, là, on n'est pas mon connaître. Tout ça, là, on. Après, on a souka moi un tiers. Mais tant on va payer biso, ils ont biso. 250 000 $. Mais tant on y ils ont biso. À part biloko ba longoli na mike les restes sont écotiques là. Mais ils ont biso. Ils amènent la bureau, boké ba réunion, ba opesa mongo. Mais ba toi nyoso bazo zwat. Yé passé qu'ils amènent en limite. Qui a zoké 1000. Et amuké. Alobi azumi 200. Et amuké. Tant yo zo lo ba ko zumi, mais 8. Bon, à 1000 ans, il y a ça n'a reconnaissant. Au bout d'un an, comme la présidence de 1000 y a coca. Tu n'as tout né, au bout d'un an, on a eu, ni magaïté, yo kura en a été, aucun réunion à Moulili Poil. Quel est le projet que vous pouvez faire pour te moquer et éléments, pour te battre, changer, battre, kin. Donc, il y a un souci, il y a un moka. Oui, mais biso, ce qu'on t'a dit, tu peux un projet, tant de petits projets, projet en haut, pour te réussir l'eau. Babisi bino mbongo bapesi bino papa tango yozu mbongo boye mbongo ane fo bosala ngone pona makambo batindeli bino mais tango mbongo ana makambo batindeli bino ko muke bozui le reste partage et c'est mosala ko ça bien très bien mais alors moi je voudrais que tu sois donc là on peut sa révélation que Kabila, ce n'est pas celui qu'on croyait. Non. Avec Mouton et Mboka. Oui. Avec Mouton, il y a un projet malin pour Mboka. Alors, donc, tout. Oui, j'ai dit la vérité. Alors, ça, on comprend bien. Oui. Binonde Boy faire échouer Kabila. Bien sûr. Donc, il y a une grande partie. 80%. Binonde Boboumi. Mais oui. Binonde pas pasteur. Pasteur, quoi. Pasteur, on a combien de. Mais parce que ça, on va passer. Pour réussir, pourquoi? Tu réussis parce que toi, Nathan Mbongozoya. Au lieu de viser mon salaud, tu vises il faut tout ça là. Pour ton cabolement mbongo et Sili, on ne peut rien dire la vérité ni au chef de l'État, on ne peut rien dire la vérité ni à son entourage, on ne peut rien dire la vérité parce qu'il nous a donné ce temps-là. Tu as aucune des prières chaque semaine, moi comme moi aucune des choses là et pas naï. Bah entre guillemets au bazarina bah oya ya bugi muninga oya bugi muna. Il avait donné la possibilité d'échanger. Après Sibiso tout ça là ministère de la religion. Article Biso 3 jours de réflexion. Toké pas maman langue, bisos to kutani. Bino manan tenga sokum. Bino manan. Yo kaka. Ba leader. Ba leader. Ba manato. Pardon. Oh Christian. Christian. Yo lobi bien wa polémique. Ça là. Christian yo kaka. Toké sikoyo. To dégager te. Et pas maman langue. À part ngai. Ba tunyo sona o ngai ministre. O ngai ministre. O ngai eleki ka boye. Oh mo to raté on abisunyo. Est-ce que yo ko raisonner? Mo kena pas maman langue. Toké réunion. Pour te réfléchir, tu fais sa candidat moko akende. Autant comme maman langue pas maman langue. Non, toi la preuve. C'est totangi maman langue parce que azalaki bon papa to respecta ki bango ba bito to kende pa na bango pona to ina ba kutino ba tutu bazayo wana. Donc pour to solo. To solo. To na kongo dati ya o to tuna. O bazalaki bino mbala mko. Bazali. Bazo yo gane na oloba. Yoga tiko nani Kizami Nazala toujours na ministre tout ça là à part voyage ce gars voyage mais délégation il y a quand même pour passer en Galaxie oui Adalagi sur place oui Bazala c'est suffisant donc Boké quand même et pas maman langue mais toké pas maman langue to débattre et là qu'on est l'équité il fallait besoin ministre de la religion oui na période wana OK et l'équipe ba musuku tuna wa ba souter bo tout ça là bon mais et l'équipe rien ba nini tant à côté tant à côté on a moi ba 3 premières années wana donc to mambo to beta en 2004 oui oui donc biso to zaki wana mais en fin de compte tout le monde que archipel c'est a eu une révélation abandi sauvons le Congo donc dans la période wana ba période wana après kaka okay. Mais pendant ce temps que banda ya kota ti les autres n'a pas cet exemple on a ba musu bazaki pa mama sifa bon ba tia ba maman ba passer ba ke notaire
mam prière ezokende kuna bazwi baprophète mo boye bon bino bozala wana baprophète wana bake bazwi mama apesi bango ndima monene baye libanda papa libanda ka ya palais de marbre babetani makofi oyo alobi ke nga nde naza boye ngamu na mema ekop lokwa na mema ekop sikoyo ngai fo nazwa sur 400 000 par exemple nga nazwa 200 bino bokabola 500 master nini bakofi bazoki basoda bazwi bango bakoti bango pasteur eminere mboka na biso nazoloba ozoka te mais zela krista zela lakena bakofi ebetami bazongi na kati ntango bazongi na kati mère abima exemple nini bopesa makofi ya milimo to ya nzoto makofi physique ezali mpe na bible te michel babete mbata na sédécias donc eza bongo donc tango oyebi ke bapota mama atindi bango l'hôpital bazwi traitement ayeli bango veye ya suka ta bakomi na veye ya suka o mama apesa biso ti ozopesa biso ti 100 miliki mama abi towuti veye chauffement bozwa ti ya pamba aye kobenga mwana ya bolongola bato wana balongo yokana batie basi baprophétesse ya makasi ya basi oyo ya biso ya réveil bazwi bango mama wana batie bango bakena mama na bakongo kote oyo basociété oyo basala basima wana bakomi kuna bazongi bango bake mama alobi pesa biso autant de sac bapesi 1000 sac 2000 sac baoteka bango bazwi bala jour mon tour mo baozonga susu na bakongo mokonzi wana mpe diabi mais mama mwa basaki ekomi ba 10 000 saki boye nde nini mwa mbongo yango avance ya te mama saki nini nga natinaki abi mais bao basima na oyo bakota makala nayebi te sozo comprendre ba prophétesse mais eloko nazo expliquer parce que nga nazopesa bacoulisse oyo bato bazomona bacoulisse na kati ya bacoulisse wana est-ce que non s'il vous plaît pasteur est-ce que mais moto moyindo et puis pe mondimi pe ya église pe albi ote wana eza nango etali ete aza ko continuer ko espérer toujours na message chaka bango bolanda oyo toze ko bana bino mais obiso ze ko sala te donc wana eza nango important nyonso ezalaki clé ya kokanga bayindo mais tata ndombele tokoloba boye na nyonso ezosalema ata bakangi ata babombi mais tangu na likambo na tangu na yango oyo eza tangu ya mfumuki mbangu toza kokota na centenaire ya bobandi misala ya mfumuki mbangu prêtre pasteur prophète évangéliste oyo ozali continue mokili oyo esimbami na baye oyo bamona na kate bango wana nde baza na kati ya programme ya mokili oyo continue tokotala na sima mais pona bayindo tokoloba ete bandeko tangu ekoki lokola makambo oyo boyokaka yango te lelo ekomi kolobama tina base ya tono na base ya mai likolo ya bangomba elingi koloba ete tango ekoki biso ngunza mbonga tolobaka boye soki tata mokeli abongisaki na mokili oyo ete batu bakobika na nzela ya Yesu Masiya na kolika ete nga moko na ngunza mbonga tangu na botami mama na nga memaki na église chrétienne siko na kena église chrétienne lelo na tiki église wana na komi na ngambo ya mfumuki mbangu pona kobikisa bandeko na ngai et soki batu Yesu a préparé ki po babikisa mokili batu ango bazolongwa quand est-ce kombo ya Yesu kokokela na mokili mobile et message oyo soki ezali ya Satan comment ebandi kozwa ampleur boyebaki tata ndombele te bomoni ye boyebaki ngunza mbonga bomoni ye boyebaki na nsonga nzila bomuzomona ye boyebaki babundi na kati ya vuva mu babundi na kati ya sanga mfumuki mbangu bomonaki bango te baye et avec force c'est-à-dire ezali force moko ezali quelque part nde eza ko pousser biso to ya liboso na bino potoloba nde force wana yango mute ko kata makambo na période oyo tokomi o wana eza elaka ya ngunza mbonga monimoni te mais eza elaka ya mfumuki mbangu alobaki yango matondo elaka ya mfumuki mbangu mais ngunza mbonga tokomi vraiment kokenda na koshite bandeko bakosufri manaka ya biso ezalaka be ndenge wana ngonga
ekwaka mwa moke me balobaka mama bota ordre kombo na ye désordre tondimi yango elamba okumbi pa ya tayero soko na ino asasi yango te seko kolata yango te mais soko pe elamba yango etu ntango mingi na désordre wana seke mokolo ya fete koleka olati pe yango te elingi koloba ata soko tayero akokata elamba fo akanga yango na ngonga kobalana na posa na yo mais toze kopusana bopressionaki biso bino nde bokotisi biso na centenaire ya Mfumu Kimbangu désordre elamba oyo Mfumu Kimbangu esengelaki alata soki katenaki epai ya tayere epo abimisa loboko abimisa kolo ingeta tondimi me komi kozwa ntango mingi mokolo ya fete komi pene elamba na ino bakangisi te moto akei na eglize okimbangisto balobi papa Simoni Kimbangu atikelaki biso biblia balobi lelo tobelela lisusu papa Simoni Kimbangu ya liputa te po esi alati veste to cravate bokei na esika mosusu balobi te Mfumu Kimbangu alobaki bangala kutu bapusana te baluba kutu totala ta bango te bongo baswahili toloba te Mfumu Kimbangu be ya bakongo ok esika mosusu balobi Mfumu Kimbangu ya atikalaki kolaka paradis lisusu po ya biso tokenda na koseralie na Yesu po tomona paradis tokosisa kotanga te ba message ya bamasanga désordre wana soko ezalaki elamba tayera kati ezwi ntango te mokolo ya fete komi koleka tayera ze komona na te elamba etikali mataba bomoni teke kokoma inutile kolo elamba kozanga elamba ya kolata wana désordre oyo tokanisaki kobota ordre elamba etongama mais désordre eboti malheur désordre beti eboti soko doléance ekobota soko déception terme tokoki koloba yango wana botala esika tokomi centenaire elamba ya Mfumu Kimbangu akoya kolata marobomboka bino tokomi kobenda so matondo mingi tata Ndombele désordre biso eza kopesa biso esengo ntango bolobi ndenge wana pamba te elakamaka na Mfumu Kimbangu désordre ekoya désordre spirituel ekoya nsima na yango nde bokonzi ya maye oyo ngai Kimbangu na ye na yango ekovanda ba désordre wana yango bozomona lelo lelo même na kata mangomba désordre koti nani prophète nani vrai prophète nani église ya malamu ba musulman bakobima biso ba chrétien bakobima na bokabwani biso mangomba nyonso biso désordre wana soki ezalaki eye volontairement yango moko là na koloba peut-être tango mosusu que totalela yango nano ndenge ko kosukela mais lokola ebimaka na monoko ya programme ya tata mokeli oyo azali représenté par Mfumu Kimbangu biso zobangisa biso te parce que pas na biso tozana esengo po toyebi ete tango ya bovandisi bokonzi ya message ya lobiko ya bayindo ekoki na bandeko kimbangiste papa azalaki na liputa akomi na veste nayebi te tango aliputa na koloba ete période wana ba couturier ya veste nde bazalaka te ya mwana Mfumu Kimbangu alataka liputa c'est-à-dire tango aye kosutukela sikoyo ba couturier ya veste yango aboyi liputa nde alati veste te botika kokopie pe kokole makambo mususu wana pena topesaka bino conseil bandeko kimbangiste botombola kombo Mfumu Kimbangu botombola kombo Mfumu Kimbangu yango nde ekobikisa biso tokopesa exemple muke lelo ba prophète bazo bima ebele mais message ni bazo yanango bana message te nzamba azotalisa ngai mbaso zana yango nzamba azotalisa ngai soko zobota te nzamba azotalisa ngai est-ce que message ya prophète ata kutu Jésus yango bondima ayelaka ba message wana bon pona nini bozo mona ba complot oyo l'église catholique ezosala te pona nini bozo mona maye oyo eza na kati ya programme te ya mundele oyo aza ko manipuler biso à tout moment bozo mona ngona ba révélation na bino te pona ni boza kokoka kopesa solution te na ba politicien na biso mais bobo sa te Mfumu Kimbangu alobaki nini
mayele ya mokili ekokoma na suka soki boyebi kombo na ngate yango tozo vivre tata ndombele yango tozo vivre lelo ba docteur bazo bima ba licencié bazo bima nini bazo loba tozo landa be mission politique tamusu na bosolo politique pe na ba mission mususu tamusu to pesa lilango pe ya publicité mais oyo bakoloba bakomi ko ganga oyo bakoya bakosuka na que des poissons et loko moko ya malunga to simbi ezate muta FCC apesi raison na ngamu na bango muta cash apesi raison na ngamu na bango la muka koya na ngamu na bango parce que to tikala na trois équipes loko la vita imana bilima ba o mususu tikali ba yebani position te donc nyonso wana eza kosunga biso te mais lelo oyo tata ndombele biso to lobaka tango nyonso ete même message oyo soki ezozwa retard église kimbangiste azana kati pamba te tango to lobaka pona kombo mfumu kimbangu réaction ya baye baza kolanda biso ezalaka kaka bana na bango kutu voilà baza kondima kombo ya Yesu bongo bino nde place mundela akendaki ko comprendre ete to bloquer nanu libota oyo po lobi yango nde kosunga biso donc soki lelo moyindo azo souffrir église kimbangiste tangu soko vous appelez numéro 1 ya passe na ba pour soki église kimbangiste alobi ete te biso na bande kwa religion africaine toko sanga na poto bunda to zwa mfumu kimbangu to tia na mesa seconde bayindo babiki mais lokola bango baza na posa ba continuer kolata bolata ka vert blanc biso to lata ka vert noir c'est-à-dire to balani na couleur vert alors couleur vert wana to balani ezali ne mfumu kimbangu siko nde mutaza vert siko bino bokende ko mituna couleur blanc na bino e balani na nani biso pe couleur noir na biso balani na nani mais ya biso ça simple couleur noir bayindi siko bino couleur pembe mindele bozo comprendre siko bande ko kimbangiste boyo kama wako botombola mfumu kimbangu matondo mingi nde tata ndombele ne sikana to kolba ete nyonso ezali kaka ete biso baye toza koyoka sango oyo to meka ko belema pembeni ya bandeko o baza kotambusa sango ya mfumu kimbangu to solola to zwa solution to yeba ko gérer mboka na biso sans quoi tango président Félix Tshisekedi azalaki libanda maya azalaki koloba pona pouvoir o ezalaka en place na tango na Kabila réalité na yango akuti mona kiti sikoyo donc ekozala susu ekose répéter lisusu soit na oya koyaka susu sima soki to rejoindre mfumu kimbangu te mais soki to rejoindre mfumu kimbangu eza petit problème même président Tshisekedi akofana na kimia nyos matondo ngunza to bendi penza suka na kana biso numéro ya contact pona baito yo batikali na mituna etando izalaka ngunga bakoleka mbala moko neteni ya ngunza soko na ndingisa na bino bokoyi kopesa numéro ya téléphone pona bandeko yo bakolinga bazwa muzindo matondo mingi pona numéro na biso ya téléphone tokoloba ete plus 243 89 84 00 291 89 84 00 291 direction générale na biso eza na kati ya Mbanza Kimpese na territoire ya Songololo na Congo Central RDC wana nde bozwi biso facilement na mai oyo bokozana nango posa to swati na mituna matondo bandeko balandi to bendi penza suka ya manaka na biso mokolo molelo soko mafuta ebongaka na bilei kasi mafuta esilisaka molato ntina tobandeli koloba soko mafuta ebongisaka bilei to ebongaka na bilei kasi na molato mafuta ekozangisaka molato ntina sans commentaire ya kobakisa ete bolandaki ngunza lolenge elongobani Jésus importé asali nini na bomoi ya bayindo prophète alobi Yesu alakisaki ngai elongi ya Yesu ayebiti acteur ya film sima ya acteur ya film ya Jésus moto anga tournaka pe ba film ya porno osambelaka acteur ya film ya porno to osambelaka nani bosufri to kabona po ya mokolo molelo biso tolobi
kimia ya mfumu Kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani na poso zekoya pona manaka isusu matondo